Allô, c'est JBS, mannequin d'immédiat à www.congoyalobi.net. Bokota, puisque Tolingito Pesabino, moi, Mituna, Oyo, ya Batobazo, Tuna, est-ce que Masolo, Oyo, ya Congo, Togosukanango, wapi, Petro Kenenango, wapi. Alors, pour la coquine liboso, Nazo Pesaba, Ninganyoso, Oyo, ya Congo, ya Lobi.net, ba patriote, ba résistant. Ba opé baza ba résistant te baza ba patriote te ba bazali ba combattant te numéro nanga ezali affiché wana oyo nyo swazoni nga kobenga abenga po a intervenir na masolo oyo biso toko loba mokola lelo pe na kopesa na kosolo la mingi te puisque ba ninga ba lobi mingi na kati ya semaine makambo ya Genève makambo oyo ya IDPS na INC ndenge ba palangani ba changer système na bango ba changer route na bango to komeka ko parlementer moi masolo ango oyo ekozala mokola lelo mais avant biso to kende esengali to landa nanu est-ce que masolo biso to kende nango ekobota mbuma to ekobota mbuma te après Kabila soki transition ezali est-ce que Kabila kozala kaka na moi à dire na liboso ya batoyo bakozwa bokozi est-ce que Kabila ako libérer imperium est-ce que Rwanda na Uganda na ba pays oyo ba côté libiso likita est-ce que bakolinga ke moto ako kota ya sika ako diriger bango tola na nanu nzembo oyo ndeko na biso ndeko na ngamoko mon grand frère que j'aime beaucoup aza malade na pesie bonne guérison na Freddy Lomboto oyo azali c'est mon grand frère oyo azali na kati ya Europa alors poto ke nanu tolo kananu mwa ba Babylon mususu to koko sala téléphone nanga eza polele téléphone yango yo bo bengi na koleksa bino Miko na ngai ezali partout pembeni na bino kaka soko composé numéro wana okoleka donc tola na nanu mwa nkunga oyo oyo zo sala succès na semaine oyo nde yango oyo biso tozo tira bino na pesi batu nyonso bokota bo partager na moni Bob Bernard Patrick Mugosa na zomona bililité Publier, partager en moi et que ça la bien, la scène la batunion, ce oyo, bakolinga, ba intervenir pour ma solo oyo yamboka, totika mboka teke motomosusu, a sale la biso en haut, bisomoko to sale li solo la bisomoko, oyo, ba intervenir, oyo, eko kozala, puisque ma solo oyo, bisotozo sala, ezala ma solo moko ya busolo pe, pona, bana na biso oyo bako. Ko la baromona kete ba papa na biso ba salaki na moni Mireille Ndiami merci na moni Ode à Dieu Jésus merci partagez nan puisque moi ma solo le longa na koloba moi mingite moi ma solo e kozala moi mokuse mais to komeka kaka ko sanzola nanu moi nzembo oyo
baninga basalaki yango pour la semaine oyo yango nde moto ezosala mwa succès quoi to landa ngo après toko parlementaire téléphone eza ouvert obengi tokolekisa yo. Nzembo yango ekatali lisusu bo tomeka kozongisa yango lisusu puisque toyemeka koyoka na kala mingi te na Odila Lambele, merci, partagez, c'est JBS, c'est mannequin du média, vous partagez, vous venez là, puisque tout le monde est là, pour l'Obama et pour Zalandel, Mboka, et comme il dérange, il Mboka, et comme il fait sa bisoba, Mingani na Mboka, mais Mingani, na Katia, la biso. Alors, téléphone, les amis, partagez, merci, Nazomona, Nazomona, vous partagez, Odila, merci, partagez, Likaka, Esther, partagez, et que ça n'aura bien, Nakosena, beaucoup pour quoi, t'as beaucoup intervenir, et que ça l'a bien, vous tenez une invitation à beaucoup de Sabino, et que ça l'a bien, est-ce que, ma solo, je te dis que c'est Tokolonga, est-ce que Tokolonga, vous partagez, en gros, puisque, ngai na zotu na pe base na nga na zotu na base est-ce que base est-ce que Congo a kolonga Fayulu a kolonga est-ce que Fayulu a kolonga to Fashi a kolonga na équipe na ye kwa nga nandi marate nga nandi marate penza nga nazali journaliste mopandisango na katikati ya mboka soki munguna azokota esenge biso to dala na kaya peuple toda na kaya peuple po to meka ko soutenir peuple to eba ko pesa peuple lisusu mwa force. Donc, on voit que les gens qui ont été médiocres. Donc, est-ce que JBS, mannequin du média, est-ce que à tout le monde qui base, JBS, mannequin du média, nous avons tout le monde, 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 nous avons tout en ligne, nous avons tout le en ligne, mais aux ali quelque part aux autres la paix émission John Image à l'obi à Zana Makambo Bélé à Konuba puisque Batumingi Barbarake Fayulu à Zali na Makambo à Zaka na côté à Rouberwa mais ils allaient équipe Wana Nenga Yemsinga ils allaient équipe il y a Yens il y a Vital Kamere et des Batmasala équipe Wana Koba Bimisa solo Wana Bazala qui n'a réunion moko à wa l'Etats-Unis, nde yangwana, moto amibu sa ki ma solo wana, et zala ki Vital Kamere a pandi yangwa na baninga na ye, baninga na ye ba pandi yangwa ye moko a bata mi puisque ye, a bata malaka na sima bata. Alors, Justin Moula, merci partager, vous partager, oui. Ceux qui congolaisent partent au Kabouana, bisotto au Dalawadi, bano bisotto au Kobota la photo, bano bisotto dans la baronne à photo, basio ya kitoko, oyo to dans la baronne à photo, awa, au bazo boune la bana, loko la ba mama, madera coco, lelo la zomo na yote, madera coco, ozawapi, Anthony Mbala, Pat Pound, Claudio Dinganga, Claudio Dinganga, Nani Moussousou, Oyo Penda va sentir Nanga, Tim Timanga, Bokota vraiment, Steve Chilembu, Wanande va master Nanga, Oyo, Basubato soutenir Nai Nanyoso, est-ce que Bino Bato Bino Botola Nanga, est-ce que Botuna qui base Nabino, est-ce que Bino Botuna qui base, Mengana Tunina no base Nanga,
ce qui intervention les alliés beaucoup recota dans la nana moi un congolais pour épé ça moi bien de stopper en nana merci puisque ngonga ya kokota ezali Igwe Ramsès moi bali abatu ya Nicole Ramsès ce qui est loko ezali bo intervenir si ko biso tozolinga to kota na masolo masolo ango alors bo intervenir puisque masolo oyo lelo nga na zoi bisabino masolo oyo tokokenena ngo te na suka na kota sanano singa nga na zomo na singa ya téléphone ezo la kisanga ke moto kala mingi te eko kimabiso na kati na ko, merci na zongi si moto et ça la bien puisque masolo yo ya bazo yo to komina ngo mukola lelo e komi ko pesa biso mtu mpasi bikabi tu pesha manje menjion si yakuya betu tu banki tolo banini minasema bato yo baza ba mumbafu balingi ba déranger Congo banani ba ko déranger Congo banani bazolinga ba déranger Congo Claudio Dinganga Serge Musenga Beka na sengi na bino la mboka ekomi pasi to komi ko kende wapi donc ende ngana nazo senga na bino masolo na bandi na lingina fongola mpoke ya mokola lilo na sengi nano baninga nyoso bana ista bana ya iniki donc université nyoso oyo ya RDC na sengi nabino na kitisi mutu na nga na se pona na zole la mikondoliansi na beitidia nyoso bauta kukufa oyo bakufa kimokola lobi ba mediocre tanke bazo kende po ba separe bana batika bruwi me bango bazo kende kofongola ba fe bazo kende kofongola manduki po ba boma bandeko na biso. Alors vraiment, ils ont fait ça pas si, Lukusa vraiment, ils ont fait ça pas si Lukusa Gigi, ah les gonanga na mona okala lobby na rosa la bakote na bino wana kuna na banejo ils ont toka ya mystique, Lukusa Gigi na yokala, Claudio Dinganga wana masteranga, merci, motakisha sa kotina nous. Allô? Allô? Bon, on est en direct au lobby? Ok, on est en direct, on a encore rappelé après, on est en Facebook en direct, ce que vous avez dit, on est en Facebook, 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 on est en Tozonga nanu na makambu ya nanu ya bato bazo kufa. Après to koya kokota na masolo oyo ya mboka masolo oyo ya bato ya Genève. Nazo kende mkuse puisque masolo ezali mwa mingi ya koloba mukula lelo. Na ba discours oyo ezo uta ko betama ki jeudi e betami vendredi bato ya INC na bato ya IDPS basangana ki pe po ba pesa pe basala. Sorry, basta la paix et réunion à Bango. Ndenge, Ezaki, ceux qui bako kita te, tu es bien à noter. Mais, na zo senga nan mes condoliances na baninga nyoso, ba etidia nyoso, a oyo ya RDC, donc RDC Mobimba, na zo senga nabino, to mekako bunisa munguna. Sikoyo, Shadari oyo azo tambola na bato. Pourquoi azo yo kamakamwana? A bazo bo mabato. Est-ce que étudiant na bako voter to bako voter te vraiment ils ont fait ça nga passe puisque bato bazo kufa baza ba innocent pona bana bazo réclamer droit na bango bino bo joa manduki bo tiango liboso na bango po bo mabango ils ont fait ça passe maman nyo kwami banda mwana zaki na école première te a komi secondaire pe a komi na graduat. Boya kubomele mwana. Est-ce que mama wana akoza na vina ye akoza na esengo pona regime na bino na banzi eko salamate. Alors nazo senga na bino batu nyoso oyo bino bolingi bo intervenir bokota poi masolo oyo nga nazo linga na fongola deja poke ya batu oyo ba misu balobi
Genève et qui côté Kamboka, bah misou balobi qui était Genève Ezali Ezali Likopa ya ba Kadiam Pemba ou bien ya ba bato ba si ba ba coquille soute balongoli bango déjà na balongoli bango déjà na na course ndé wana ba ki ko sala masolo wana siko biso to zonga nanu na ndenge ya busolo puisque ngana sala ki bomona ki ngana tenir oyo ka tenir oyo na zaki na béret rouge wana zaki le même jour oyo IDPS apesa ki ka Félix 48 heures pour a retirer et Félix pe a résisté ki te a longola ki a bendaki signature na ye direct. Alors sikoyo tokota na masolo ango na ndenge nga na komi na titre na ngai soki bino botali titre na komi okake Félix et Fayulu ba réussir élection te ba élection te est-ce que Kabila a copé sa bango imperium question puisque wana tem na biso mokola lelo nanu ezande ya wana soki tokene nanu na ide oyo tokoya kokota na kati ya mozindo liso ya masolo ango soki Fayulu na Félix puisque na kaya Félix ezali Félix na Vital Kamerhe na ka oyo mosusu wana tozali na Shabari oyo alobaki kou sur kou azana na ka totie nanu pembeni puisque azana ka ya pouvoir azana ka ya Kabila tokotia ye toko mélanger nanu na kati wana te puisque Shadari ndenge azotambola na ba ministre na ba azobimisa mbongo ya gouvernement ekomi mbongo ne ya poche tokolobela ngo apres mais tolobela nanu bandeko na biso oyo ya opposition entre Félix, je crois que Félix na Vital Kamerhe entre Bangumi Balewana moko akokota na kal ya moko mususu. Poi bango yoso mi bale bazana no oyazoluka pouvoir. Alors nangonga oyo venez le Congo d'abord. Merci. Partagez en plus que ça la moi bien. Est-ce que na thème oyo biso to komi soki Fayulu a joui imperium a réussir a kena ba élection eliki Fayulu est-ce que Kabila ko pesa imperium est-ce que ba ko bloquer ya ta réussir te ba bloquer imperium na ye est-ce que dana mo a dire pour que ba zong sa ye imperium ne eloko ya ngana oyo ngana linga na tuna pe oya mi bale pe Félix Tshisekedi Tshilombo est-ce que soki a réussir malgré que a réussir puisque papa Tshisekedi a zwaki a réussira ki na ba élection est-ce que ndenga a réussira ki na ba élection est-ce que akoba ko libérer ye imperium ne eloko biso to zolinga to tuna na mokola lelo soki ke a ko réussir est-ce que ba mbila wana ba généraux puisque toza au moins 500 ou 600 ou 700 militaires rwandais au bazar ba rwandais au bazali ba général est-ce que ba koto sa mibeko yo entre Félix Akoloba to Fayulu Akoloba est-ce que ba koti kayé na liberté que a sa la paix ba discours est-ce que a koti sa la paix ba ko pe se pe liberté que un jour pe akoko tambo la peine république mobime est-ce que zebele alors ndé mutuna nanga ezalaki ndé yango na soki ke Félix Tshisekedi lelo na semaine mobimo yo ba yebisi ete a zongisa makanisi na sima a rejoindre opposition oyo bango bazaki les 7 patrons wana bangonde ba kenaki nga nazo comprendre te awa na poto osombi mutuka lelo osinga na somba ki mutuka nga JBS na somba ki mutuka na signé na bimili banda na lobite te mutuka oyo na kinatali na lobite te ka le même pas même 30 minutes ba master nga ba benga te mutuka neza cher na zongi na maison point na bisa bango ke te mutuka oyo nga na sepeli na ngote
bozong silanga lar pe na bimina nona mutu kate bo pe singa ka clé mais na bimina nona mutu kate ba yebi singa ke signature aussi au signaki ato bengi mbila tozana raison puisque signaki Félix nande kuna biso Vital Kamerhe. Vital Kamerhe azali intellectuel. Atanga kalokola buku lokola nanda koneta na ye ya vide ezalaka nde kotanga. Mais yo ozali deja motoyo, ozali motoyo, ozana manière, ozana makanisye belo, ozana experience mingi na papier na biki. Comment expliquer ok ne ko signe après 24 heures oye olobi ke tenga na zo retire signature nanga. Est-ce que na baminele koto biso tozali ceux qui aussi ont signé donc ba jour na valeur ceux qui olobi ke o ko signé te ba ko bouscler yo te mais yo Vital Kamerhe aussi ont signé ki yo na Félix Tshisekedi ngana zali ngana zaka ni côté ya ba médiocre wana ba Chabari non ngana zali ni côté ya ba ba opposition te puisque ba nyokoli biso fort batouane bazota la ka ben terrain na bango bazota la ka mabum na bango bazota la ka mabum wa basi na bango na bana na bango c'est à dire biso toaki na mokili poto tike la bango pouvoir bango baba na ko lia kaka biso to bana ko lia kake ba mama na biso ba koko na biso ba yana na biso bazala ka ya kokonda bango bana na bango baba na ko bimisa makambo oyo bango balingi basala bayiba ka bambongo na par na primatir muta ko lobela bango moto ya ko lobate azate soki bolobi bokangi ba journaliste alors na mokola lelo biso tozoni ngatotuna soki Félix azui imperium to supposé bongo soki Fayulu pe azui imperium est-ce que ba médiocre wana ba militaire wana na ba opposition mususu oyo ya ba puisque mboke si eziki opposition mususu pe ezali kuna pe ya ba Gabriel Mokia puisque sikoyo moto tout azaka na besoin comme président atanga ndenga na zali awa pe soki kana azaka na mwa 2 4 minduki na ngape na kiti na lobibo ngape na komi président alors ne mutu ne zali. Est-ce que toke ni nanu na logique ya makamu? Tozo wele la kaka pouvoir. En nanu, ba résoudre nanu makamu ya, totikali omwe, tozo kende mbala mususu na mwe ya 45 jours. Mwe ya 45 jours. Donc, ba résoudre nanu makamu nanu ya fiché te. Ba résoudre nanu makamu ya machine à voler tu as 20 jours est-ce que na 20 jours ou on a moins de 40 jours 45 jours est-ce que ba pareil ba machine yo soit ko kokapo na ba élection to supposé li susu to ken li susu so ki ba élection est salamité est-ce que Kabila koza la kala na kati ya pouvoir ou bien koza la pembeni ou bien groupe moko boye oyo ya transition eko zwa masolo wana tant que Kabila si a tondisi mokili mobimba ya Kinshasa kapo na monio partager vidéo vraiment na sepeli soki Kabila alobi bon ngai lelo na ko libérer les sous-té na pesa ibino dauphin bozoli nga ko landa bozo bino na bino bato position bozali na mubulu bon nazo tikela Chadare soki bazwi manduki yoso ba pesi Chadare bino bokozala na position nini puisque bango bazo bimisa ba carte moko siko bino opposition bozana no bozo benda na itikali 40 moins de 40 jours siko bino bozo benda tokosuka wapi tokosenga na bino groupe ya Fayulu oh le basically les 5 patrons. Est-ce que Moïse Katumbi a lobby que donc à quoi ça la on a dengue à américain. Est-ce que yemo pa ko kita?
est-ce que yemoko akosala ko kitato akotin na peka kabat puisque y a déjà aza déjà na mitif kuna ko ko kitate est-ce que mbemba malobo bino bozolo bali boswa peuple ezala mbemba ezala matungulu ezala fayulu yemoko akokitana no akokita mais groupe ya 5 personnes wana donc tolongo la Moïse Katumbi plus kazana kokoso 4 personnes est-ce que bino boko kita penza na cortège oyo ya Fayulu nde mutu na mususumbe ya ngwana donc biso tozo senga na bino bino batoyo bokosi peuple mingi tant que bino bokosi bokosi peuple mingi peuple azasu na confiance na bino te peuple a lingi li susute oyo bino bozo sala puisque na butu bino bozo na butu bozo solola solola bino na bino batami somine batami miso misa misatu bozo solo la bozo pesa na bakonde pour bozo bozo solo la biso batoto la rapongia ba bébé tozo la ka bapongia ba bébé bino bozo sala ba ndenge nini bozo partager pouvoir loko la pouvoir et koma ya bino ya bakoko na bino oyo bino boyaki ko kubima na mkati ya mokili nde ya ngwana mutuna ngana lingina tuna na mokola lelo peuple congolais position donc bozo bunde la peuple congolais nini oyo koko pesa oyo peuple congolais akoko ndimake bino boko de savoir yete po ba yembe la kibino ango deja avant que bo de savoir mi sauter sikoyo ka kana bino wana 7 personnes bo de savoir peuple congolais sikoyo soli biso to lungwe na kaya makambyo swana Vital Kamerhe na Félix Tshisekedi bango bazolo bake bino les 5 patrons et singali bo rejoindre bango et singali bo rejoindre bango mais eko eza difficile que les 5 wana ba rejoindre bango c'est-à-dire ba de wana bazan minoritaire et singali ba rejoindre bato bazali ebele mais bango ba boyi bazo sala déjà makam na bango akokende Toko senga la bata IDPS ndeko nanga chilombo bato bazo kwa encadre yo ngala za oyebinga nde biso tozaki nayo na New York nde biso tozaki nayo na Gatineau na gala oyo bana IDPS babengisaki yo Luka ozala na porte-parole moko oyo akoko ko bana ko pesa ka information na yo ya yo moko ezalite kabund aloba ba sangwa na babe baloba ba tumususu wana baloba loba te meka ko organiser na no sima na yo ozala na media moko officiel po na yo koza la kana no presse te ba bouche yo ka muke mbala moko jimi ko te oza deja leader tant que vous êtes déjà leader mais kako yeba nini oyo koko esengolo za la na media na yo oyo porte-parole na yo moko na kosenga pe na bato ya Fayulu o ba kwa encadrer Fayulu bozo komite ka bizaleli na bino kaka bino moko oyo ya lobby yo moko IDPS aza soki na 10 soki na 15 ba porte-parole oyo soki ya lobby mosusu ya contredire ye moko president lobby mosusu ko ya contredire Alors, biso to senga na bino, tozo senga kana mutuna ke, makambo biso tozo kende, ezali lokola neti tozo kende ko divize mboka. Bandundu na bandundu. Tanke mboka nano eza boyi, tomeka nano koyokana, tomeka nano ko sala. Bien sûr que base est na tina, base est na tina, au moins na tina koloba. Mais dernière parole, il y a moto à cause de la décision, à ta base à lobby qui était président Kobimate. Mais tant que aux hommes qui étaient, aux ana masolo, mususu, oh ya backup, ba pesa kio, et c'est le loba. Kotuna base est à ma bête, mais zala ko jouer, banda ko jouer ma rôle, oh ya bokonzi. Puisque ce qu'on y a wana poto, Poi oloba okutana mbala mususu na Trump avant okota bosolele sili 2 minutes obengi base 2 minutes ataba kozango bakozo na valerte nde ya mwana biso tozo senga na bino telefone na ngai ezaka kapolele oyo alingi kobenga abenga intervenir
Est-ce que Fayulu a mérité place wana? Ce qui Fayulu a mérité place wana. Pourquoi pas biso tocha et maboko? Toko senga na batu nyonso oyo balingi Congo et Mata. Toko senga na batu nyonso ngana yepo na ko diviser te. Ngana yebisa kabino ngana zaka na sima peuple. Moto ya kokene na ndenge ya malamu toko za na sima na ye. Moto yo peuple ya kondima biso to kondima ye. Biso toko sale la yepe musala na ndenge Cristiano, Cristiano Mbala, merci Nangola, Namonio. Cristiano Mbala, Namonio. Petit frère, Namonio. Donc, bon partager, bon partager. Merci, bonjour. Donc, et là, que j'allais avoir, ce qui, toujours, où est la nan, bon, ce qui, élection et salamité. Tout supposé, élection et salamité. Kabila, vous avez la place, wana, tout Kabila, vous avez la place, wana. Puisque mandat Kabila déjà ici, ici, là. Niki allait à lobby, ane oyo, niki allait à lobby, ane oyo, et sengeli, et omata okita, et sengeli, élection et salama. Chiko yo fayulu à lobby ke, sans que machine a voté, et koza la kakawana ba nettoyer en wote, ba longoli en wopete, biso toko kenen élection te. Bon, so biso, machine ezate, et ba longoli machine te. Ba nettoyer machine wana te. Est-ce que élection ko salam, c'est-à-dire élection ko salam te, c'est-à-dire tozo pesa sou opportunité na Kabila. Et sengali opposition sengali ata la makambo wana bien. Bon, to lobby bon, machine ko salam te. Koni nata Namoni Corny, merci. Partagez, beau partagez. Ce qui Félix a qui n'est pas machine à voter. Ce qui a qui n'a machine à voter. Bon, elle y a qui n'a machine à voter. Ba nettoyer te, y a zangi. Donc, mon tabimi kuna, n'dakala ya, ya Fayulu, ya, sorry, ya, ya Charari, abimi, puisque kuna bazo ben n'dakala. Batu ya ya ba médiocre kuna bazolo ba te Fayulu nzele za polele autoroute etikali polele. Donc ba koko rouler ndenge ba koko rouler. Alors est-ce que makambo biso tozolo boyo? Est-ce que bazo ta la backup nango bazo ta la nini na bango soki élection et salamité. Nani mota kozala na place wana? Donc poste kotika la kite kotika la polele ou bien poste wana kotika la vide. Ce qui le même jour, bah l'obique, et sengeli, tant les athées à nettoyer, bah pèse à bango sous, moula mou sous, pour na nettoyer, pour bah, bah kenenango. Est-ce que peuple a kolinga? Alors, bisoto kosenga na bino, bato bino kosala na ligne, bon me kakota la makamboyo, bato to kosenga groupe ya Fayulu, et sengeli ba étudier, bah dans la porte-parole, moko, oh yakoko bana soki Fayulu azate a partir a Fayulu abana ko lancer ba message na moni batu mingi tozana batu mingi oyo bazali na sima Fayulu tozomona ba John Image tozomona ba Anthony Mbala tozomona ba Adoris Adonis energy bazakuna tozomona ba mingi mingi tolongola na esprit ya division tolongola esprit ya ya ba tribi suko yo tolo to supposé loko la netite baluba na basuna na batabandun bazobunda na pona ninyo suko bangala bakoloba nini bangala deja basi balongoli bango deja na course donc eloko ezali wa toko senga na bino eloko ezali wana tozonga bumoko Fayulu asi abimi deja président. Poi déjà na moment oyo bino bobana ba te Fayulu azali na base te aza impopulaire skoyo Fayulu akomi populaire ya kosana te puisque bato basali ke Fayulu akoma sou populaire ezali Félix soki bino bozoye ba te motasali ke moto Fayulu akoma lesu
très très puissant na monde entier ezalinde Félix na Kamere Vital poi erbango ba boyi ne ba tuyo so siko ba fongole miso ah moto ya zanga ki moto azwa ki ndeza ki fayulu siko fayulu nde kombo na ye siko yo e bimili boso fayulu kombo na bimili boso. Alors poto to kene li susu mwa muke to de zaki eloko ya kokene mwa musika mingi mingi te to landa li susu mwa nzembo oyo oyo ya semaine oyo nzembo oyo sala sikse ya semaine oyo donc na yebi très bien que batu mingi basali deja ba lobby ya mingi Vital Kamere na ndeko nanga Chilombo Felix tozonga toba na kobosa na te biso batabilili tolobaka ba vérité bobosa ni ndenge Vital Kamere abinisaki papa Tshisekedi bobosa ni bilobela nyonso ya Felix ya Vital Kamere ya banako lobela papa Tshisekedi koto bino boke toboyi na bino Felix na groupe ya IDPS na base R yo kero solo la Félix R yo kero solo la na Felina Vital Kamere na Belgique c'est le moment est-ce que binobo tuni base ke senga boyokana esenga le otuna base na moment oyo po ya mwana bina moni ba photo bo fandi bozo solo la mais lobi soke baby o lo bate base ayebisaki ngato ayebisaki ngate. Et yo pe Vital Kamere, yo ano ke kokuta na batu ya IDPS. So ki bata IDPS, puisque entre bino ana, moto na moto azali pe na backup na yazana, eloko nini azuluk, na sima na ye. So ki lelo, bobe bani. Esko ye bisi baz? Po eske, er bino gozana, esko tuni baz na yo ke lelo, bo nga yo nga na zo kende, grasya ni Arina, partaje bo share video. Est-ce que Vital Kamere tuni base na yo? Ke bo biso tozo linga to sangana na bato ya IDPS. Bino base bolobi boni. Est-ce que tuni mama na ndako po a pesa yo yan? To bino boko bana po est-ce que moto nyonso azaka na soif ya pouvoir? Ata lelo bino bozo solo la, bino mibale bien. Mais yeba herbe so bino boye kokuta na bino mibale. Bon, so bino boye kokuta na bino mibale na suka. Nani mota kotika la moninga post. So boye kokoma na suka. Ou bien boye kokutana na médiocre Shabari. Est-ce que bataille de pesse makotia fayu nani bakotia Félix Maboko to soki Vital Kamere a komi mota liboso par exemple abimi wana mwa liboso ya Félix. Est-ce que bataille de pêche bako tcha Vital Kamere maboko? So ki pe Vital Kamere Félix Azali Bosso na ye. Est-ce que ba base na ye bako tcha maboko? Alors ne mouko da ango yangwana tolanda mankunga moko oyo. Oyo zo sa la sikse garçon yo. A wout ko sale la biso. Numéro za wana bobenga tolanda mankunga. Après to roume la mingite et ko sa la bien. Mama,
Merci. Toujours JBS, mannequin du média, la carte à 3W Congo et à l'Obu.net. Tous en abino, tout gagner, tous aussi en abino, karaké. Nzambe aye bako zolukum. Nzambe aye bako batte la biso. Nzambe aye bako sala oyoke. Biso tous à la carte à 4 moutou. Puisque tout le monde a ba miracle, le beau panzambe a rotika bana na yé. Donc, en déa wana, tous aussi en abino. Ba oyo ba nga kike. Ba boma Congo, mais bana Congo basi bala muki. Donc bana Congo basi bala muki nde amwana to sika na bino. Ba biloko bino ozo sala peuple azad d'accord na bino te. Sikoyo, est-ce que soko zana peuple bele ba eko yambayo na balabala ba eko landa ko yambayo. Est-ce que ozo obligé que moko la vote ba ko yambako ba ko tcha candidature na bango e pa na yo. Donc, nous avons intervenu à Kokokota, et Kosa la bière. Partenaire Fernando Namonio, au côté déjà, et Kosa la bière. Partagez vos chères vidéos. Est-ce que vous avez une base? Nous avons une base. Nous avons conclusion est à Libou. Est à la Félix. Est à la Vital Kamere. Est à la Chadari. Est à la Fayoulou le président, puisque pour le moment, Oyo a yebani, pour le moment, Oyo a dans la top, Oyo a mené, Oyo a dans la pression, Oyo a mené le bazo, Oyo a capé bazo, la naïe, ming, la bas journal, nyoso, la bas journal, nyoso, Oyo a bimana photo, pour la RDC, bazo le bela ming, Fayoulou. Bon, mon état que Fayoulou a joué sous un peuple, Oyo a barbara qui Congo, a joué sous un peuple. C'est à jouer sous moto, à jouer sous Kadilou, on a toujours pas balou baka Katia. Bon, on dit que, à quoi mina niveau ya l'icolo, à yebani siko, yon a bato ba yebaki na tu ba mindela mike mike, na o ya minene, ba yebike, na kongo ba kenaki, kosa la groupe moko boye y opposition, moto abimi, et zalinde moto an. Awa mundele à la nakande bik. Tant que Fayoulou abimi président, na ba place nyo so ya ko ba kokota ba ko yambaya en tant que azali président oyo ya opposition siko bino ba tu bino ko retire vraiment na la rosenga bon me ka ko bouger bon me ka ko tala nano ko tala pona le lote puisque base lobi tala pona fitir na yo politique pona fitir na yo politique lelo o sali erreur zonga rapide. Nettoyer fichier na yo et à la carte n'wana mais ceux qui ont retiré fichier na yo te oyo ya o signaki o lobi bo pardon pardon na sala ki erreur o yebisi que bon na zone na groupe et ko za bien mais ceux ko zone na groupe te alors to comme na suka et lobo na biso na pesi Claudio Dinganga na moni Anthony Mbala adana ligne na moni Aminata Wabu Azali na ligne pe na moni mama na Raisa et précieux Monique Ndaiwel Azali pe na ligne na moni pe Jacques Koli dans la ligne Chikoyo na moni Marie Palangi na moni Pat Pound. Donc comme il a souka et l'on a dit son amoni, baninga yo so oyo nga la nga na loba. Question nga yi, conclusion nga ezali, ceux qui batoua la ba jouy, eza la Félix, eza la
Eza la Phoenix, Eza la Fayulu. Est-ce que, nazo répété, est-ce que Kabila a libéré Imperium? Puisque bino, bozo ke nandenge ya maboko vide. Est-ce que Bobongi si backup na bino pe a Mindouki? Puisque moto a zana Mindouki a lingavoyo ke la moto moussoute. Bino sikoyo, combien de fois bako kote sa maboko na poche na biso kako yiba, kako yiba? Bino boye bi ke bozo ke ne li boso na bino, bozali na moto ya lobaki ke, nga yi pona libere pouvoir e senga ni Mindouki na moto. Est-ce que bino bo si bo prepare deja Mindouki o ya ko beta na moto? Alors, et l'autre maman de Yangwana, tu vois, mina souka et l'autre, on a vu ce que tu n'as pas de moulaïte. Ngaï, n'a pas de tout n'a pas de base. Est-ce que ma camboya, ma politicien, n'a pas de politicien? Et Kosimba, est-ce que l'impérium va couper sa barre? Ok. Naya, ma mouton soit ou tu cobain. Toyo kaye, soit qui y est. Encore qu'on peut s'abissoper, encore qu'on peut s'abissoper et y'a une minute. Allons, Ndeko. Oui, Ndeko. Bonjour, bonsoir. Présentez-vous ce que vous avez bien là-bas. Ben, nous avons bien à partir à Montréal. Ben, on a intervenu dans la mission, on a dit que Koto et l'Amérique du Nord. Yo mutozali vraiment ozo sala musala ezo okana. Po yo zali tellement jibes ozali manike tujia. Batonyo sope bazola nona bokebi. Zoka. Nazo yo ka omemeli biso sango nini ya mukola lelo puisque otangi sujet na ngai ezali soki ba election salamite. Est-ce que Kabila kope sa bango imperium. Ben ngai nazan d'abord na oebiki, ngai personnellement nazalaki contre l'élection. Biso batoto bane kolobake, toko ke ne jamais élection en occupation, ok? Mais bande kona biso, oyo bazo représente politique na mboka na biso, ba pesi biso espoir ke ndenge ezali boye. Bango bakoyoko yokana face na occupation bakosala candidature commune. Tosali bango confiance bakeyi basali pe bien baponi moto moko dimanche bakomi lendi balobi o bakonsulta ki base te. Et puis si Batonion se passe, il comme il dit, l'internet n'est pas comme ça. Mais tout c'est les sensibles, les gens ont gravé. Mon père a fait un coup de fité, a qualité, il y a bon gestionnaire, ok? Ok. Le coup Azali, a candidat na présidence, Azali a fait un critère. Mais son nionso, tout me pèse. Et pas inaïe, tout tcha poa et pas inaïe. Y'a liboso, to koye bisa ye. Non, à la machine à voter wana, il faut y'a poye, Mate Fayulu wana, na stepe na ye na mona neti ye, a kouma neti na place ya ete tisege di kwa. Aloba pena non na tembe. Aloba non pena la machine à voter na landaye, na ebe pena bie tembe. Na landa ye penza azono ba non na machine a voter. Non na machine a voter wana exali exactement makambo yo Église catholique na bato CDC bazo sana. Mais bazala ki étouffé na ba politicien na biso. Vous comprendre? OK. Mais si koyo lokola ke candidat ngo sur 5 bato de ba benani do etikali 5 ou quoi? Oui, Tikali 5, Oyo Baponi, candidat Moko. Ce qui te ligne Moko à Biso, parce que tu es un étranger. Moto va respecter signature de Ponanga à Zana Valet de Walai. Ce qui est congolais, Oyo Avani na Canada, Avani na France,
avani na état de droit azo supporter moto yo arenier signature na un jour ponanga OK ako sala mochine mususu do comprendre ça dit non état ngai ponanga biso biso to vani awa ezali ka mobeko awa na Canada iloko nyoso tia signature na yo tia signature no po ba yedi ke biso do abata normalité. Soki Félix wana nde makambo ya sena kamere. Soki baza na Canada, na ebite so ba ina bi minante la jini. Soni ya ndenge wana. Me bato moso ba oyo kasyoni tena mweni ba ote fande. Ba ote fande mouto yo. Atake sinyatu dimanche, abendi, lendi. Po nintere ya Congo. Oyo ba zono ba keba bundela soni trankombe. 36 ans. 36 ans mwaya kubundele za po nesete fi sinyatu de. Et puis, là, nous avons dit que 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 nous avons dit chef de l'État avons dit que Kabila. Mais, dit que nous avons dit que nous avons dit que intervention avons dit que nous avons dit que Martin Fayoulou. Donc, nous avons dit que Martin Fayoulou. Mais, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Yé Félix na Kamele, na Bangonyo so ba kene na jene, ba pona kiz. Biso to boya election. Bangonde ba gwe ba kene election, ok? Me so ki, to soute, il faut to soutenir Fayoulou. Pona ni, Félix enani sa, Fayoulou pe alo ba ke, non a la machine a voter. Mon frère, merci quoi, yo, pardon, la ratio parole. Soki, pardon. Soki, Otani, ba Congolais, ne ba boi ba chine à voté. C'est-à-dire, soki, nani, oyo, soki, nanga, a zo continue kon wa machine à voté, c'est-à-dire, di kamopene, zami. Vous comprenez? Mais soki, soki, na lingna tuna, pardon, soki, na tuni, soki, Fayoulou a réussi à komi, puisque. Et à l'obaki, à Zali, porte-parole, il y a peuple. Alors, ce qui est à réussir, Kozoa, Mpifouana, pouvoir Wana, est-ce que Kabila a copé ça y est, impérium? Question de Yangwana. Non, Kabila a copé ça impérium, quand Kabila a copé ça candidat, Kabila a copé ça impérium, Nani. Puisque y a mon toit dans la Mandouki. A comment. Mandouki, t'es là, Nani, papa. Y est baké. Batoyo, Batisser, Mingi, peuple congolais, les alliés opposition. Vous comprenez? Na yebisi ou question qui? Bisson nyon soto pesi énergie na bisson na Fayoulou, ok? Na ndenge ba sango ba konfeye. Bisson problème na bisson da machine à voter ko salate. Pour ceux qui machine à voter kaka, Fayoulou pe bon, ce qui a quelle élection, t'es si quoi, y'a ton coussou kawapi, Kabila, quand tu as la place, ou pas, ou bien, ton coussou la ca, l'oumbe, d'un pays, vous allez la ca, ingouvernable, Kabila, bon, ma bisoubac. Vous comprenez? Ce qui kaka Kabila, donc comme 23 décembre, oh Kabila, dingue sa bouille, y'a moi, ma bisoubac, tu n'as pas taille de fesses. Kabila, ti, bah, salut, bah, mandat, exaté. Bon, bim, ma ca place, ni. On a le bagage, dès que ça a été fait, on a dit, mais force est à battre, ils ont un bon mot. On a dit que Félix a réussi à diviser les combattants en Occident. Félix voilà, a réussi vraiment la vision familiale, tribale, a réussi à diviser les bateaux. Pour rien. Mais ça, on combat pour nous douter. Nous avons une vie faillue douter. Tu comprends? Biso to combattre pour na pays na biso pays na biso moko to remarquer que mindele ba ligi biso te bazo tamé biso to uti ba pas na biso na ba titre de ko koma na poto titre zo fonctionné te parce que mindele ba uza biso ko ba poko alors vous comprendre biso to dire que muto ya za compétent aza na bonne vision à gérer pays. À gérer pays, à gérer pays des comptes et des pèses. Non, à gérer pays dans la règle, dans la constitution. Donc, dans la bataille des pèses, dans la bataille Kamere, ceux qui sont les Congolais, ils se retrouvent dans la constitution. Et donc, même si papa Tshisekedi,
Et donc, il y a un peu de l'état de droit. Et selon l'interview, il y a Félix. Ils ont dit, je dis comment n'a pas besoin d'état de droit. Vous comprenez? Mais ceux qui ont réussi, ils ont comme ça, besoin d'état de droit. Donc, vous voyez, parce que ceux qui ont dit, Félix, c'est un président. Toujours un exemple. Ceux qui ont Félix, c'est un président. Ceux qui ont mis en haut, ils ont mis en tribalisme, ils ont mis en boutou, ils ont mis en non-état. Mais, à cause de la vie, vous comprenez? Soutien à Bissot, la Fayoulou. Fayoulou, non à la machine à voter. Ok? Première chose. Deuxième chose. Fayoulou, il faut un langage moko rassembler. Ça dit, pas Congolais, nous, il faut pas se retrouver dans le langage. Il y a Fayoulou. Donc, il y a Congo, Kassai, Katanga, Kisangani, Fayoulou, il faut. Ah, il y a un lobby qui est chrétien, il y a un lobby qui est un lobby qui est un lobby qui est un lobby. Vous comprenez? Mais il y a un raisonnement. Première chose, non à la machine à voter. Deuxième chose, rassemblement, il y a un Congolais autour, il y a un projet, il y a un passé à la guerre. Troisièmement, ok? Il y a un négo Fayoulou. Merci. Wana ndekona biso Anthony Mbala à partir à Montréal. Nde oya uta ko benga biso po ameka ko pesa proposition ya lobby. Ye azali à 100% po na Fayoulou puisque Fayoulou nde moto alongi masolo wana. Alors to komina suke loko na biso na pesi baninga nyoso baninga ka JBS maneka di media. Bokota na www.kongoyalobby.net. Ma solo nde ekozala na ba semaine mususu puisque ma solo kongo to lembaka ngote to pesa corps et âme
topesi baninga nyoso oyo baninga ngai Malembe TV na moni yo owuti kokota fongola Biblia partager share ba video yo oyo nga na wuti kosala conclusion na ngai ezali Congolais fongola misu baninga bazo bongisa bamboka na bango biso awa biso tozali na kati ya mboko yo soki eloko ezali toyebi te oyo eko kozala mais tosengi na 2019 avant biso tokota ngo esengi toza deja na solution ya mboka na pesi oyo nyonso asepelaka na ngai partager video wana a bientôt tokomi na suka ya eloko na biso eloko nini esilaka te eloko pe esilaka nde yango wana biso tokomi na kati ya suka ya eloko na biso oyo na pesi baninga nyonso ba intervenir mokolo ya lelo baninga nyonso oyo bakotaki baninga nyonso oyo Tricia na monio na monio Tricia merci na bato nyonso bakotaki bo partager ya bantoma lobby akozala na Montréal akoteya mateya azala seminaire kuna mokolo ya lobby kuna akozala kuna alors to komi na suka ya eloko na biso oyo biso tosalaki mpona mokolo lelo mais tokosuka sukisa na yango na mwa nzembo oyo ezosalaka succès oyo ya mokolo lelo ava biso tokenda yango bon topesa pe baninga mosusu oyo bakokozala na bokasio ya kokota te bokota lobi ezali mokolo yenga moto na moto na kati ya eglise asenga na nzambe po afongola maboko na ye po kongo elonga bamediocre wana babima ekozala mwa bien toujours JBS maneke di media na kati ya www.congo ya lobi.net lelo nazosenga mpe na bakolaborateure na ngai base na ngai donc baingenieure ya kongo ya lobi balobi esengani na tuna bango eloko nyonso nga na bosala sino te bakopesa nga 48 heure mpe bakotisa baimage te na kati ya kongo ya lobi I love you everybody nasepeli na baninga nyonso oyo bakotaki oyo mpe bazalaki na ligne sako bosa na moto oyo alatisaka kaka JBS babiju na babiju na mbote na bami na ngai tim nayebi te naluka ami na ngai ya kalakalakalakalakala toye komona na lisusu mokolo lelo kala ba Facebook donc epesi ngai esengo mpona kokumisa ye mpona kopesa nzambe merci puisque kala mingi presque badiza tim mukenge soliste grand soliste ya Canada Christine Bwangu na moni yo okoti bo tokomi na suka ingeta balobi soki imperium bapesi bango te tokosuka wapi soki Kabila alobi azotalela bino me ayebiki akotyala bino kebowa eske akopesa bino imperium to akobimisa desordre po bozwa imperium te tokomi na suka ingeta bola na ngai na Facebook na ngai JBSM ou Congo ya lobi point Congo ya lobi ou bien JBS Star merci nde yango wana tokomi na suka bye tuna pe base na yo oza na kati ya ndako tuna base tuna papa soki aza base soki mama aza base ok bye Yo,